Bandeko na nga Bacongolais, Bacongolaise, botala makambo Baindien basalaka na mboka na biso oyo. Baindien awa kutu na mboka ya France, na Baeurope, partout, même kutu na Cameroun, Baindien bakoki kosala biloko te. Basalaka yango kaka na Congo. Même na Congo Braza bakoki kosala biloko oyo te. Botala, botala bino bato bokesombaka banini na basupermarché, na basikanda oyo nyonso tu bazosala boye, parce que babengani Asane. Yango wana bango bazosala babiloko oyo. Bino moko botala, botala ndenge makambo ozosala. Donc toza kobolia kobe bosali te ya Baindien. Mpo nini olingi kosombela mama wana ya coin lipa te? Olingi okende na supermarché, olingi okende kolia na restaurant ya minene na benter na ba. Botala, botala bino moko, bino bato bokende koliaka na barestaurant ya Baindien, ya Baindien, botala makambo asalaka. Soko amoni yo Congolais oyo kolia na restaurant na ye, ale azwi so ya bwaki na biloko oyo kolia. Botala bino moko bapain basombaka. Boyoka, eza émission ya lelo, le 25, le 25 septembre. Boyoka. Oyo bazotiela biso na basachet mpo tosomba, azotia yango soi, azopakola yango soi, bazofilmer ye azoniata yango na makolo na ye. Elobi Congolais akokende kosomba yango, aconsommer yango soki aza na tuberculose. Jean osombi tuberculose. Entre guillemets, nasombi gâteau, nalie yango, alors que mboka na biso toyambi bango comme ba homme d'affaires, baye koluka mbongo, toyambi bango. Baindien oyo baza biloko pamba. Baindien oyo bapauvre na bamboka na bango. Asani bato nde babengisa bango na bamboka oyo na Congo, baya nde koluka. Antuka nasengi vraiment bokanga bango. Faut bato, faut bakangama bilongi na bango, yango ezomonana. Faut bokanga bango, bokanga bango.